Bonjour, bonjour, bonjour ba mama pe ba papa na biso ba congolais, napesi bino mbote mingi lelo. Lelo tomonani lisusu, tozwaki mwa ngonga moke ya pause mpo tozalaki mpe na makambo mosusu ya kosala. Lisolo na biso ya lelo ezali nini? Mama atioli ebembe ya mwana na ye. Bandeko, biso bato ya mokili, avant ya kokende kopesa sango ya lisolo moko boye quelque part, il faut d'abord toyebaka koverifier soki lisolo wana tozali kobeta, soki likambo wana tozali koloba ezali likambo moko ya solo. Parce que tozali komona biso bamama, biso bapapa, biso nyonso bato ya mokili, surtout biso na biso na kati ya mboka na biso Congo, tolingi kopesaka bamasolo ya bato oyo toyebi nzela te, oyo toyebi esika nini esili kowuta te. Donc soki oyoki kaka likambo moko boye, ntango yo mpe okokende, paf, okei na yo kobeta lisolo, oke eleki boye, eleki boye, ezongisi boye te. Bamama, toyebaka kososola, toyebaka kotunaka, kozwaka ba bonne information mpona koyebaki lisolo na biso oyo tozali koloba, oyo tozali kobetela baninga na biso, elekaki ndenge nini, ezalaki ndenge nini, ebandaki ndenge nini mpe esukisaki ndenge nini. Yango wana ngai mama na bino Zemani na ye lisusu mpona kobetela bino lisolo na biso ya lelo. Ezalaki mokolo moko na kati na Kinshasa na biso, famille moko bazalaki kovanda na lopango na bango, bazalaki mpe bato ebele, bafamille ebele na kati ya lopango moko. Ndenge kaka bino nyonso boyebi nde tovivaka na Kinshasa, bana ya banoko, bapapa leki, bapapa kulutu, bino nyonso motu na motu na ndako na ye na kati ya lopango. Sikoyo jour moko boye balalaki na bango, bafamille nyonso balalaki, oyebi kaka butu. Mais eza na bato mosusu mpe balalaka pongi te na butu, mosala na bango okendaka kotambolaka, soit komela masanga na bango, soit boyebi kaka ndenge ezalaka na kati ya lopango wana. Noko na bango, mwana ya suka ya libota na bango, abimaki na ye na butu, akendaki kotambola, akendaki komela masanga ndenge amisana na ye kobimaka na butu, oke na babar. Bino moko boyebi kaka Kinshasa ndenge ezali, babar par-ci par-là. Ye mpe azalaka na habitude na ye okende komelaka masanga na ye na butu. Après soki amelameli, azongi na ye, comme mpe azalaki na ye célibataire, azongi na ye na ndako na bango ya grande sœur na ye, akoti, alali na ye pongi. Mais jour wana ezalaki nini? Ndeko na biso wana ya mobali, ntango akendaki, ameli bamasanga na ye, azongi, aye kokuta na kati ya lopango na bango, na katikati vraiment ya lopango na bango, mwana mwasi moko alali pongi, aviniki liputa na ye banda mototi na maboko. Ye alobi: "Ah, awa mwana ya grande sœur alali ti heure oyo, ndenge nakolala libanda ti heure?" Parce que ezalaki vers ba 2h30, 3h du matin. Abandi kobenga na nkombo ya mwana ya grande sœur na ye: "Michel, Michel, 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 lamuka, Michel, lamuka." Michel yango azobouge na ye te. Alobi ata mosusu eza yango Michel te, ata mosusu ezali Mireille. "Mireille, Mireille, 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 lamuka, ndeni yo olali pongi boye ti heure? Lamuka, lamuka." Mais mwana sœur, ndenge ozoyoka ngai te? "Mwana sœur, lamuka, lamuka." Mwana sœur yango mpe aye, azobouge kaka te, azolamuka te, eloko moko te. Alors papa wana alobi: "Ah, bon, ndeni mwana sœur azolamuka te? Tika nanu nabenda liputa, nakoka kotala soki alali pongi boye ndenge nini, mpo depuis na bandaki kobenga, nazoganga, azolamuka te, eloko moko te." Ndeko na biso akamati liputa ya mwana ya sœur na ye avinikaki, alongoli yango. Ntango alongoli liputa, mbala mo ndeko agangi: "E mama ye, nakufi ye!" Amonaki nini na miniti wana? Ndeko amonaki ke oyo ye abandaki kobenga mwana ya sœur ezali mwana ya sœur na ye te, ezali mwana mwasi mosusu oyo ye kutu ayebi ata elongi wana te. Amoni ke mwana mwasi wana azali ya kokufa, makili eza kobima. Noko na biso agangi makasi, agangi: "Sœur, sœur, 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 babwakeli biso moto na lopango, babwakeli biso moto na lopango." Bato nyonso ntango bayoki bongo, balamuki: "Ya nini yango? Ya nini yango?" Bato bazalaki deja kolala, boyebi kaka nde ezalaka. "Nini yango? Ya nini yango? Nini?" Balamuki, balamuki, kolela ekoti wana: "Babwaki moto na lopango, babwaki moto na lopango, babwaki moto na lopango." Kolela ekoti na lopango wana. Miniti wana moye te, bato mpe ya quartier, ntango bayoki bongo, ale quartier mo babandi kolamuka, balamuki, pardon, baye: "Babwaki moto na lopango, babwaki moto na lopango, babwaki moto na lopango, coin, babwaki moto na lopango." Baye wana, batondani. Bino moko boyebi kaka Kinshasa, bato batondani na kati ya lopango, babandi kotala. Babwaki moto. Bakimi mbango na la police, bake kosignaler la police. La police eye. Baheure ndenge ezoleka wana, ekomwa ba 4 heures, bato bazotonda kaka, bato bazotonda, bazotonda. Kinshasa eningani. Baye na lopango wana, bakoti, batali, batali, bato bazoya: "E, bopusa, e, bopusa. Nani yango abomi bino? Bana basi, kaka mosala na bino okende kotambolaka butu butu. Nani yango abomi ye? Baye kotika ye awa boye ndenge nini? Oyo eza kaka bato ya lopango oyo." Bamosusu bayebi eza kaka bato ya lopango oyo, bamosusu mpe oyo te. Bino bozomona te bayaki kobwaka? La polisi baye, batali, bamoni mpena bapneu ya neti ya voiture, mais ezalaki ya voiture te, eza bapneu ya pousse-pousse. Batiaki na pousse-pousse, bakoti mpenza ti na lopango, bazwi, badéposer mpe pousse-pousse yango ebimi. Ah, bato bakomi kolela: "E, babomi mutu, babomi mutu, babomi mutu, babomi mutu." Ah, bato batondi ba 5 heures du matin, bato baye lisusu ebele. Babomi ole mpe balongola ata corps, bakende nango na hôpital. Batiki kaka corps wana, baviniki ye kaka. Bato, bana quartier baye, bana quartier baye, bana quartier batali, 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 bazoyeba pe te mwana mwasi nini. Nzoka nde kaka nde bato babanda koya wana, mwana mwasi nzoka azalaki mwana mwasi ya quartier wana, azalaki na ye mwana mwasi kaka ya quartier na bango, mais avandaka na bamapango ya se makasi kuna, mpo place baye kobwaka eza lopango moko ya coin na avenue mpenza. Bango siko bavandaka na se. Mama na bango mpe na ntongo ayaki mpe wana, atali, atali na ye corps wana. Mama wana akei na ye lokola atekaka ne na zandu. Mama na ye wana akei na ye, akomi na zando: "E, mama, nini oyo tozoyoka kuna epa na bino?" Abi: "Epa na biso kuna eyindi te, babomi mwana mwasi moko boye, ujana. Bino mwa boyebi kaka baujana na balingaka kolala te, kotambolaka butu butu. Ye soki mpe azwaki malchance ndenge nini, babomi ye. Lelo bake kobwaka ye na lopango moko boye." Ah, bana basi, bana basi, boyebaka ndenge kotambolaka. Eloko nini kosala bino bolalaka na butu te na bandako na bino, kaka kotambolaka, tambolaka, tambolaka? Azoyeba teke wana babomaki ezalaki mwana na ye, ayebi na ye kutu te. Sikoyo ndenge bato batikaki wana, bato bazotala, bazotala, ekomi vers ba 7 heures, mwana moko mpe ya moke, sikoyo leki na ye ya moke, ye mpe ayaki na groupe ya bato bandaki kotala. Amoni kaka manzaka ya yaya na ye sikoyo ebimi. Manzaka, atali, abi: "Oh, mais manzaka oyo nazomona neti manzaka ya na biso." Ezalaki mpena mwana moko ya moke, ba 9 ans, 10 ans boye. Abi: "Manzaka oyo nazomona eza neti manzaka ya na ngai. Bofunga na liputa nata." Bato bakobenga yo: "Mwana, olongwa, longwa ya kati ya bato, longwa ya kati ya bato." "Te, nazomona neti manzaka oyo eza manzaka ya na nga. Pardon mpenza, pardon, ya na biso mpe depa abimaki lobi, atikali kozonga te. Pardon, soki moyen ezali, bofungola nanu, natala mpenza soki eza ya na biso." Ti policier moko ayoki, abengi, atuni: "Olobi nini?" "Abi te, nazomona neti manzaka oyo eza manzaka ya grande sœur na ngai." Policier abi: "Ok, bofungola nao liputa, atala." Ntango kaka bafungoli liputa, be mwana wana agangi: "Yaya na biso, ya na biso mwasi, ya na biso mokolo, ya na biso!" Ya bandi olela. Bato sikoyo baye juste, bakomota: "Ye eza ye, eza mwana mwasi wana bazala na se, eza mpenza ye, eza ye. Babomi ye boye ndenge nini? Kasi babomi ye boye." Mbala moko ya matanga ekoti lisusu na famille. Bandeko na bango ya lopango na bango bazalaki wana: "Eza ye, eza ye." Babandi olela. Balandi mpe mama na bango mbangu na zando, bayebisi mama abi nini, abi oui, eza mwana na yo, eza grande sœur tel, ye nde moto babomi kuna. Hey, mama kolela ebandi ye, kolela ebandi, kolela ebandi, kolela ebandi wana ti baye bazwi mpe corps, bake nango na Mama Yemo, batie kuna na Mama Yemo. Après babimisi, sikoyo bakomi kosala baenquête, eye kobima nini sikoyo? Mama sikoyo aye kobeta lisolo: ah, mwana na ngai abandaki kovivre, ayebisaki ngai abandaki kovivre na copain na ye moko boye. Copain sikoyo abandaki kotungisa ye, bakende soki azwi mbongo na likelemba. Lokola mwana na ngai mpe atekaka na zando na ngai, ayebisaki mobali ne mpe azosala likelemba na zando kuna, soki azwi mbongo na likelemba, copain abandaki kotungisa ye kaka bakende, apesa ye mbongo, bakende na bango Angola, soit bakende bango mibale, soit ye moko mobali akende, bo mwasi akolanda na nsima, parce que mwana na ngai azalaki déjà na zemi. Ah, bato, ah, ok, tokende koluka copain wana la police, tokende koluka sikoyo esika bacopain, toyeba, mpo il paraît ye autaki le même jour wana, autaki kolia likelemba yango ya ye, autaki kolia likelemba yango. Sikoyo bazoyeba te, aliaki likelemba, mbongo bamoni yango te epa na ye, bamoni eloko moko te, sac na ye te, kaka ye mutu, corps na ye. Bakende kotala copain esika azalaka boye, copain aza lisusu te. Groupe na bango mobimba basi bakimi, il paraît bakei, bake déjà nzela Angola. Bake kolandela boye, ezalaki nde copain na bacamarade na ye bayaki kozwa ye. Ntango kaka asilisi moziki wana, alie mbongo na ye, bato ya moziki nde bapesi information wana. Ntango basilisi moziki, ye azwi mbongo na ye, bamonaki esiko na copain na ye. Copain mpe azalaki na bacamarade na ye, nde babimaki nzela moko. Ale, ntango sango wana ndenge epanzanaki bongo, bato mpe ya quelque part na salon moko boye, lopango moko ezalaka kaka na quartier na bango wana, eza na salon de coiffure ezalaki wana, bayokaki makelele na butu, mwana mwasi aza kolela ke botika ngai, botika ngai, pardon, botika ngai, soki bolingi bozwa mbongo. Mais batiaki na bango mpe ka te, moye babima te, mpo tala kaka Kinshasa ndenge ekóma, likambo ya mutu, soki obimi boye mpe yo mpo yo kozwa problème yango. Bango mpe bayokaki kaka bongo, babeti kara, bakanisi ntango mosusu mwasi na mobali bazobunda etu, babeti na bango kara, bakipe na bango te, nzokande babomaki ye na kati ya salon. La police ntango ayoki bo, bake kotala na kati ya salon, bakuti ke na kati ya salon wana bamakila, batiaki ye, bazwi nzete, batiaki ye kuna na se na biso ya basi, bakotiaki ye nzete. Azalaki déjà na zemi, mwana mwasi azalaki na zemi ya 2 mois ou 3 mois, donc babomi ye na mwana oyo azalaki kati na libumu na ye. Baluki bango, copain asi akimaki na bacamarade na ye, na bato ya salon de coiffure nyonso bakimaki, batikalaki komonana lisusu te. Yango wana, bamama, bapapa, bandeko, soki omoni likambo ekwei na kati ya quartier na bino, avant que nobeta masolo, vérifie nanu soki ezali nani. Tala neti mama wana atikali kopesa sango, sango oyo ezali ke ya mwana na ye moko, mwana na ye moko nde babomaki ye, ake kopanza sango déjà na zandu. Sikoyo ntango bato baye koyoka ke ezalaki mwana na ye, esalaki mama wana soni mingi mpe mpasi makasi. Donc biso bato ya mokili, avant koloba likambo moko boye, il faut toyebaka, tovérifie nano information bien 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 avant ya kopesa likambo. Ok, merci beaucoup. Lisolo na biso ya lelo esuki wana. Napesi bino mbote mingi, napesi mbote na ndeko na ngai Michel Samba na Mireille Okako na ville ya Leverkusen. Napesi mbote mingi na Frau Bintu, na Jodi Manza, na papa Gabi Katumbai, combattant na kati ya Cologne. Napesi mbote na mama Claudine, mama Raja, grande sœur na ngai propre na kati ya Belgique, mama Marie Jeanne Komi. Napesi mbote mingi na baleki na ngai nyonso, na bandeko na ngai nyonso ya ina. Napesi mbote na Ani Biesibiesi, sœur na ngai Mati, soki mami Edwige Makanzu na kati ya Londres. Napesi bino nyonso mbote, napesi bana na biso nyonso mbote. Tomonani lisusu mbala ekosima. Ciao, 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 ciao.